Toujours ya moko yebie midi ozali kati ya motema na ngai nani abaki to abaki zelanga sheri na ngai amemaka ngai na mabata wawa nga. What's up, my man? Hi, this is your man Elom Signature, le vieux père Yemoko. Tokos na ndenge moke te. Subscribe na channel, na chaîne. Like I told you, me I live here. We live here. So my life, most the life is gonna pass over here. I don't know if I'm gonna go back to Africa go again. I love Africa. Africa is home. I live Africa is home, but you know the things happening right now, especially in the Congo, man, it pushed me away. But I love to go sometime, man, you know. No now, I will go one day, but no now. Let me be here first, okay? Ndenge nazolobaki afanda nafandaka nakozonga kini lelo te, donc eh, yo moko oyebi. Bon, bazokolobaki makambo ezalaka kote oyo bino bomoni makambo ezoleka te, yo omoni te, nga namoni. Ah, Fabregas na Héritier, Héritier Fabri, well, you guys know Héritier. Héritier was one of the guy from Werrason. Abandaki kobeta pa Werrason et tout d'un coup alongo, asala mpe mouvement na ye ndenge kaka baFerre basala. Makambo ebimi ebele. Héritier motu makasi, Héritier boye, mais Héritier, c'est un garçon têtu, hein? Il try, amekaka à chaque fois, même, even he fail, but sometimes he get up, hey, a continue course na ye. Et that mean that's the boy. Sometimes I like him, but sometimes he make me so mad because façon na ye ya kokanisa, that's why it make me mad. But sometimes I like him. He's not bad guy like other one. He's good guy, I like him. But oyebi nini problème ezalaki? Babende kobenga Héritier ke Héritier azali artiste ya moke. Ndenge kaka Fabregas abandaki koloba na ye ke Héritier ezi lelo, but tozomona makambo ezokokee lelo. Héritier is na lelo, Héritier is kind of big guy right now. You know what happened? Makambo ya bavisa. Ah non, tika, les Congolais sont magnifiques quoi. Bacongolais baza tellement magnifique, babimisa makambo na bango moko weke. Oh, donc mpona kozwa visa eza mpasi. Or visa, normalement mpona kozwa visa, surtout bamusicien, c'est pas facile, c'est pas difficile. Eza kaka ini eloko ya organisation, oyebaki ndenge nini okosala dossier na yo mpo kotisa ozwa visa. Mais ekoma tellement mpasi na Congo mpo oyebi kaka médiocrité eza tellement makasi na bato oyo bazosala na babureau wana. Bamusicien baza tellement médiocre, bayebi kosala bapapier te. C'est pourquoi moni baza koéchouer. E bato mosusu mpe baza koéchouer mpe bazobeta bato na bango ba 12 mpo kaka système babima ke main noire moko ebima. Oh, bango moko bazobeta ba 12. Par exemple, ndeko na biso Ferre abetaki Mark House ba dernier 12 mpo Mark House abandaki koya na façon moko ke alakisa na Ferre ke neti ye mpe leader. Mais Ferre sikoyo mwana Wenge, comprend timba moFerre mwana Wenge, batimbisi ye, bayezi eke eh, Mark House ndenge azoya wana azolinga akoma leader, Ferre faut diminuer ye. Alors Ferre azalaki na façon mosusu ya kodiminuer ye te, faut aratisa ye baconcert, alakisa eke yo okoki kozala na yo te, ngai na kobeta baconcert na ngai. Eloko basala Mark House wana, e Mark House yango mpe tellement aza tintin, azocomprendre mpe te. Soki azalaki moto akocomprendre nde e oyo ndenge batikaki wana, ekoki kosala mpe idéologie na asali mpo orchestre ne abendi mpe bamusicien bakoki kosala mpe mouvement na bango. Mais aza na idéologie te. Idéologie ekoya ye ta mosusu 10 ans après. Bato ya ndenge wana bayaka kolamuka ta mosusu 15 ans après. Yo olamuka, akombi deja na retard. Ndenge baredi balamuka koma ntango oza na moto na makambo. Soki makambo ya musique ezalaka, soki omoni kende orchestre oza na moto, bendana, kende osala eloko na yo mpo ekosimba. Bato oyo bazalaka na moto babendanaka. Soki esimbi te, ekosimba ta mosusu pendant 2 ans moko boye, okotisi la ya vie na yo apo benda ye na yo. Eza makambo nyonso tosalaka makambo. Alors arate eloko wana, elalisa ye ekoma. Sikoyo match ekóma nango ndenge makambo ekóma okende, makambo ekoma okende nango na Brita Ndela enta Fally mpe grand noko, Fally mpe grand noko. Okoma talaka aigle. Aigle azosurvole, apesa mpe makambo bavise epesa. Boyoki Bendeson te? Bendeson vraiment akufaki, mais fallait abenda ye na lilita. Bendeson, Bendeson, sort de ton tombeau. E Bendeson, get up, get up, Bendeson, get up. Bendeson atelemi ye, Bendeson ye wana. Lelo oyo naoloba no Bendeson, makambo epesama ndenge ezokende wana. Why you guys cry running? Ezomona yo Bendeson, makambo epesama, epesama ndenge ekenda wana. C'est bon, tout ça c'est du Fally, mais tozongela na dossier ya Héritier. Donc makambo ya bavisa eza kaka likambo ya organisation. Sikoyo ntango makambo bozokosorganize te, bino bozokosela bato. Nzambe suka na yango akolakisa bino ke boza bato ya lokuta. Ndenge makambo ekomeli sikoyo Fabre, Fabre, Fabregas na bokwei na ye, ifale normalement ndima kaka ke makambo ndenge eza wana, eza nango, eza nango ke nga mutu nakwei. Mais non, alingaka alatisela bato ke ambassade boye na bonzoka. Ye moko abetela bamusicien na ye 12 ke bakozwa visa te. Talaka mbala liboso bayaka, bakima bango tu. Donc etika ye trace na motema, kaka ndenge etikala Kofi na motema. Kofi mo abimisa lisusu bamusicien eza te, mpo ndenge baFally bakende, ndenge Fally akenda, amonaka soki abimisi bato neti akobimisa lisusu Fally mosusu. Nzoka makambo ya nango ndenge wana te. Comprendre, azwa je, ozwi je. Lelo tozoloba boye, Héritier Watanabe, Héritier Watanabe, donc moto na ntembe azwi bavisa. Fo mona bavisa, Héritier Watanabe alakisi nga mona, alobi Héritier, Héritier. Mais eloko nini, eloko nini nasepeli te? E bon, eza mpa kosepela. De l'autre côté, eza ke okoki kopesa mwana mai mpe bafélicitation, mais na façon oyo Héritier akeyeli, amemeli, bazomemela makambo, eza bafaçon oyo bawenge basala kala. Ocomprendre? Ah, bafaçon wana fo batika yango. Comprendre, sila sila joueur na biso ya Léopard. Comprendre, nayebi te soki aza mpe fo ezalaka fo bato wana baza Héritier. Soki omoni Héritier na bato, seke kaka oyebi kaka ndenge likambo na ngai naloba. Eh? Sila vraiment akende abendela Héritier 200 billets. Tala, 200 billets combien? Une affaire ba 16 000 ekwei wana, mpo babillet wana eza ba 80 $, ba 50 $. Soki obeti 200 billets fois 50 $, epesi yo déjà combien? Ba 10 000. Soki eza ba 80 $, epesi yo déjà ba 16 000 ekwei wana na concert. Donc bon, tala kaka basila bafootballeur. Donc mbongo mpe eza nango, okomona eza nango eloko te mpa na ye. Boye apesi Héritier kaka neti kaka cadeau. Mais système, ese système wana eza bien? Système ya kosalaka makambo wana, est-ce eza bien? Ah, c'est ça le problème. Soki eza faux système, donc toko encourage ngo te. Soki eza bien mpona kopesa neti mwana mai mwa gaz, eza bien. Mais sikoyo ezalaka mabe mpona nini? Bato ebele bakomesana bongo, bakolinga kokotaka baconcert te, kaka bazozela batike ofele. Okomba système wana, fo tolinga yango te. Na communauté ezorendre bato bafainéants, ezorendre bato bagoyigoyi. Comprendre, système wana ezorendre bato bagoyigoyi. Or normalement bato fo bazala batravailleur vraiment na ndenge makambo ezokendele. Comprendre, wana c'est le vieux père. Bana ndenge makambo ezokendele, fo bato batravaillaka. Moto fo alia vraiment na motoki na ye kua osomba biye, osombi babiye bongo, kabeli bato. Donc moto wana okende azala vraiment na esengo ya concert, akoti concert. Bon, eza makambo nyonso, makambo nyonso eza kaka kosoutenir producteur. Azwi mbongo na ye, mbongo ezalaka na elongi te. Mais Héritier, place wana etisi mo Héritier bi, mais eganisi mpe mwa eloko, mpo 200 billets déjà eleki, 200 billets déjà eleki déjà nombre ya bato oyo ya Fabregas oyo bayaki na concert. Place wana déjà Héritier agagné, mpo concert ya Fabregas ezalaki nango ta mosusu ba 120 personnes. Biso tu tomonaki, yo mpe omonaki, nga mpe namonaki. Bon, eza système ya bana Wenge. Ferre mpe azosala yango, bazosomba babillet, bazotya na bajonga. Donc toloba ndenge nini? Bango moko bazoboma miziki, bazoboma miziki sans ke bayebaki bazoboma miziki. Bon, wana le vieux père tosali kaka mwa commentaire koyebisa bino ke Héritier azwi déjà bavisa. Héritier azwi visa. Fabregas ayebaki Héritier aleki ye makelele. Fabregas atiaki na mingi mingi, Héritier alakisi bango ke baza bana. Bon, à suivre. Tomonani na ngonga moko wana, kaka ndenge masolo ekendaka bayo. Dakosi.